Ma Mission TV, le miroir du monde. Awate a komi a zali kokoma mokolo ya lelo batali si ba imboka nyonso batali si te mokonzi ya mboka zali kokoma et esengeli na ba député na ba nyonso ba député basanga na bongo na palais du peuple na silisa balobi te ba député nyonso tomoni mokande etamboli ba député nyonso basangana pote bakende koyamba mokonzi ya mboka na aéroport mais yo vandi awa en tant que membre moko ata soki ozo longwa ata ya suka kaka koyamba chef de nazaye ko mwema ka mususoyo na ebisi yote nzela ko vana inyo sakalite ngai na ko banda te toali na assemblée nationale makambo eleki banda lobi na butu te lelo etali singa ite toali na assemblée nationale te toali na complexe scolaire mboso ko dia pwanga complexe scolaire ba député nationaux ba li les écoliers de Mboso Mboso ko pesa bango mitindo ya biboko ma walobi na 6h bino baso molongo ba yepe na 6h so bengisi bango plénière na 10h ba ya 15h lelo bango baso na 6h 7h du matin ba koti bango na bus scolaire Tesco ba kendo ya mokonzi ya mboka na 5 yo mokonzi Félix makambo esami ezambali boso te pe asuka e yali mawa e koyokisa mboka soni ba député nationaux baya kuyamba yo pepe sa oli tomba nini lifuta nini outi mobembo siko baya kuyamba pwesa la nini baneto la yo basa la nini ikambo yo pesi mboka soni soni engo bate bato ba député nationaux bali na bon somité engo bate ba député nationaux ba koti nyongwa palisade te ali moko na moko te engo bate ngai inyo sake abuo ya na tre na lingomba na ngai ensemble bande ko danga ya nyo sake o boko tika bande ko danga IDPS c'est ça l'état de droit makambo to boya ki natama kabila le jongi baninga ba batambo na bango bobi otamba pe bande ko danga IDPS boko musanga botika biloko ba to zo ka so ete mon loko ma ba ko le katene tan de kabi biso pe to tambo ale 6 mon dieu na ko za mon konji nanga na lingomba nanga ba pesa biso nzela Toto bima, toto tika na kati ya inyo sake, ngayi abu ho, pia. Po na moni li tomba moko te alina inyo sake, po na ensemble, po na Congo. Iko, li tomba moko ya lite. Na lobi na yote mama, nga nazo koka na ngayi sute. Nazo koka, tiko vanda boye, batuwa babe, ya na inyo sake, leta lelo anayeko. Kotambo anaba panzisango, bakangi moko na bango, nabo konji anani ya inyo sake te. So batuwa wolo lingayi na kolela te. Po li kambolo kwa wababi mpako, wababengirami. Mama tango to kwa mapono mina mabu koto tukumi baina tukumi baina misa ngana ya liboswa ba kongoma ina kumi saram mbongo na wake ndaka na yebe pa yake ndaka eh ngazi kwa na kwa kwa kumi sango ndeni rame bomi ba kongoma ise ba tubozo ebi sabango ba koyo kate babi rame ya naka wana ba tabo nga na utambu la bango biso to utambu la bango lo lengeni na yebi saki mokonzi pena ako bandila nguwa Baba kokenda ego bata bakele lote ba kokenda ka bango. Okingai ego bata ba na likia na mokonzi katumbite. Ceux qui vont partir demain, soko to lengeli bango to bondeli bango. Ata si masanza moto ba okay na bango. Kabila kuto vandi na bato a mibu na mibu. Bango li ba lie ba jumi so ba tsomi tuka batiki kabila. Na et pas à biso kas politique congo et bato ba na nzela lima ba moke so bato ba kende ba kendani et go bate ba bato te bana boyambi ne tumba moise mokonzi moise na mo lu kwa de mboke ngo bi mapa na nzela o ya ga nzela ya o bato ba yebi mbongwe bi mi lelo yebi te mbongwe bi mi mbongwe bi mi ya go futa ba la réalité lelo ya ko bimisa boya ofele oh nzambe Congo Bongo. Deux années d'ici. Ma Mission TV, le miroir du monde. Honorable Mike Mukebai, Lelo, Bandeko, Bayi Union Sacré, Bakeko et Maman Konzamboka. Il y a des informations qui ont quitté l'Union sacrée. Ah, c'est pas une longue. Pour ma campagne, il y a des députés qui ont été en train de se faire.
Aouti mobembo, mobembo ali boso yango. Aouti mobembo a zongi mboka. Bobimisi mbongo, kolwe ba bis, mboka yana pasi bozo yemisa balakizite mbongo ango futa bango alite. Yako sami lulu yalelo yali. Mboso akamati Assemblée Nationale a bongo yango. Assemblée Nationale komi complexe scolaire mboso. Abengi si bango na abi lobi na 6 e bo yawa. Les écoliers de Mboso batangani na tongo. Omoni bango te. So ebisi bango penye na 10 e bayaka na 15 e. Lelo 6 e bango so ba ye. Bakoti bango ba bi scolaire. Balakisi mama et Assemblée Nationale est une institution indépendante. Toto ebi démocratie toto ebi tina na yango te. Bakoti si majorité ali na misala l'état kono ya mamukonja mboka ya mosala bula mentalité. Bakoma ngona mobeko nini. Okingai mama, misala ya majorité ko sam, to kenda wa pona lo électoral. Esikani basi basangisi inyo sake poto yo kanate, lo électoral ngo ezalo lengeni osio moni yango. Bakoti si ba ekolie ya bamboso na bis. Transco bis scolaire destination européenne transfert de Gina Leli. Pasi senga mutema ko leke lo kwalo kwa Kabila. Pachi, pachi, po, ezali pachi, ya lingomba yobe mangamate mwenye, lingomba ya mbongwa na, lingomba ya mbongwa na yeko misaba tindami, ba depute ya soba kwa maleze kolye de mboso, Assemblée Nationale kwa kompes kolye mboso kodi ya puanga, mboko ya keyu wapi. Kwa ezali kwa sala opasi, paske tozu informasyo te yo kite ofisielma, avant même president na ya se prononce. Te nalobi ya senga pachi, ya on abino na sepeliti, na sepeliti po na longwe na ngayi, Pourquoi on a zaki biloko aboyo retourne en moto est-ce qu'on a banni? Attends, vous me voyez défendre des choses comme ça. Des députés provinciaux, nationaux au garde à vous avec les moyens de l'État pour accueillir les chefs de l'État, moi mon Québec, je viens défendre ça. Vous voyez ça? C'est pour quel bénéfice? Ce qui se fait aujourd'hui, c'est pour quel bénéfice? Oh, ko sa malelo pour ali futani. Oh, ko sa la mili elo pour ali futani. Mon conjoint boka zonga andia. Na sisi ayebi saki yo pesa inyo sake pe mami bale. Nga na kei. Na bandeli yango pesa inyo sake pe mami bale. O nzela. Na ba oba tika nga na kei. Pe yo ebi nga na ataki. Nga na kei bo na kei. Merci. Bienvenue à vous tous, le fidèle téléspectateur de AmAm TV. Batonia Sobalingara, le miroir du monde, pays maman Bibika Pingala Pro Congo. Nami Bengara Pro Congo parce que na défend akaba valeur ya République Boyebi. Et lelo na kati ya ma mission TV pour Nabino. Et ça juste interview moko d'urgence surtout ko benga ngonengwana. Ndenge bomo na to komara des fois urgent au moni information moko ekiti tous ces derniers temps tout ça kolobake bateau ya union sacrée ezabongo koningana qu'est-ce qui se passe boyoka kike mwana mboka Moïse Katumbi esengela ki bongo se prononcer akoma ki na Kinshasa biso nyonso tout ça ki kozela toyoka décision finale ya ensemble pour la république akeyi Lubumbashi balobi ke ba consultation esilité akozonga pote a continuer pe a pe sa position et ensemble. Ensemble, Ezali Kobanga ou ensemble, Ezali Penza, Kotalate, Lobi Fobalong. Soki Balongwe Union Sacrée. Bako Kendewa, puis Ezali Question, Oto Zali Komituna Biso. Mais sur ce plateau, créé d'urgence, Tokoyamba, Honorable Mike Mukebay, parce que vous réclamez, Bolobike, Honorable Mike Mukebay, Azolo Balisou Souté. Maman Bibio, Yambakaye, à tout moment. Ponani, Azolo Balisou Souté. Tosali est surprise, Tobi Melie, bonjour Honorable. Mbote mama Bibi Kapinga. Honorable Mike Mukebay, tomoni urgent. Honorable Mike Mukebay quitte l'Union sacrée. Ce n'est plus ensemble pour la République, mais maintenant est comme moko na moko a comme kolongwa ezanini. Te ali moko na moko te. Ingo batengai Union sacrée abuo pia. Na tike na lingomba na ngai ensemble. Na kozia mokonji na nga na lingomba na ngai ba pesa bisunzela. Toto bima, toto tika na kati ya nyonsa ke, ngayi abu ho, pia. Po na moni litomba moko te yalina nyonsa ke, po na ensemble, po na Kongo. Litomba moko yalite. Est-ce que zali to zali ko sala bakambo precipité, lobby au regreté, po juske la kota la ye moko mokondi abino Moïse Katumbi, a zali ko se prononce te, abanda ki ba consultation, batali si biso te, akeyi a ko zonga. Mena no a zongi te yo se prononce zani. Na lobi na yo te mama nga nazo kokana nga isute. Nazo kokati kovanda boye bato babeya na inyo sake leta lelo na yeko kotambwa na bapanzisa bakangi moko na bango na bokonja na inyo sake te. Bon siko na osango ne mama na milongo la pona za na bonsomi na ngaite.
C'est là comment ça ma cambo ni on s'agace de se présenter. C'est quoi comme il a l'obana l'obate comme il passe. Maman mon ami longola pona loba nanzela oya lingomba oya ngai. Alors le lo longwe union sacrée. Est-ce que tu l'obate qui est allé tant au mosu moke personne pona yo bato mosu suba ko olola yote pasiwana okoyoka yango ndenge. So bato ololi ngai na kolela te. Tu as qui na union sacrée na motema mobimba. Pote to pesa mokonzi mboka maboko to tia kabila pembeni to sala ki angote to sala ki ango bafuta biso difutani tango to yaka to tuna kaso to sala bo pesa biso nini to sala yango yali pula mola mwa Kongo tango to tia kabila pembeni to yoko mona te mboka kufaki bokonzi kabila e pomola ki mboka nkita mboka ki maboko abato na maboko abula matalite yali likama motuya li situale ekoye bayango soko singeli ko bandela ngo na ko bandela yango na makasi nyonso na bopikiriki nyonso sima ko tia kabila pembeni leko singa mayaki to sangana poto banda kukamba Kongo to bongola Kongo na nzela bana ya mibalende boyo kanyalite ponze ato ko kende nga monya ngote te yali nzela ya mbongo na Kongo poli kambolo kwa babi mpako babengira mama tango to kwa mapono mina mabu koto tukumi baina tukumi baina misato ngana ya liboswa ba Kongo mai na kumisa ram mbongo na wekenda na yebe pa ekenda eh ngazi ko na ko ko kumisa ngo ndeni rame bomi ba kongoma ese ba tu bozo e bisa bango ba ko yo kate ba bi rame ya ka wana ba to bonga na tambula bango biso to tambula bango lo lengeni ba kongomani ko ba li ebele to pesa bango maite lo tirikite ke la cité l'hôpital ote bula matala ya pesi bango lo kote moto ake ya ko lo ba mo ambisi na ase mwa bilanga na ya nguba adui mwa mbongo na yo yeko dwa yango na ram bunano bo salele lo kote banda bota mata ko mokolo bo ya ko dwa mbongo na ina ram e ko sala moto ane se ngona motema na e lo ba bongo ngana ko ko kumba yango na mo na tanga mapono na kumba ngo boni ko makambo nyonso o bino bo sepe na yango te bo sololi yango a l'interne na tuna yo na kati ya inyonsa ke omona esikani basala te so makambo ayeba solaka na kati osomona yango mokonzi Katumbi alobaka yango ate ya pas de cadre de concertation ntango alobaka yango kaka moto ayanolaka ye kaka soko boye ya lokoso bapose lokoso ya nini yango nde basali koreproche ntango balobaki na bango baso bakokwakola ntango mokonzi Katumbi abai na bino likambo motu yabi ya pas de cadre de concertation nano ayanolaki ye bango tout sui yango toke na loi électorale. Loi électorale est le kumuka mutuya. Yo so yoki inyo saka bengisi. Batona ya bito yoka na loi électorale ya inyo saka. Ti une coalition majoritaire. Elle a de réformes qu'elle porte en tant que coalition. Yo so moni yango et pa eto vandi toka na loi électorale ya zabon. Yo so moni yango. O moni yango. Toko mituna. Toke nda. Un tour ou deux tours à l'élection présidentielle. Yo yo ki masolo na kati ya nyo sa ba koti ka kote yango te. Soke komi ile kona yango, mulingo ba moko ba yango ba tie, majorité wa neza ya bango, ele ki. E bongo si mbiso to ko nokume la ngamba pa ba kongomani, boko kumba ngo bino moko. Lelo soki bolongwe na union sacré yo longwe mozo mona te ke ko sala pasi pona ndeko Moïse Katumbi ko se décider ko e ba te a ko perdre ba ministre, pe a ko perdre bébélé ya ba député. Naebisa ki mokonzi pe nako bandela ngwa. Baba ko kenda engo bata bakele lote ba ko kenda ka bango. Okingai engo bata ba ne likia na mokonzi Katumbi te. Ceux qui vont partir demain. Soko to lengeli bango to bondeli bango. Ata si masanza moto ba ko kenda na bango. Kabila ku to vandi na bato a mibu na mibu. Bango li ba lie ba jumi so ba tso mi tuka. Batiki kabila. Na et pas à biso cas politique Congo et bateau baye na nzela lima ba moke so bato ba kende ba kendani et ngo bate ba bato te bana boyambi ne tumba Moïse mokonzi Moïse ata le lota ta ba okendaka kolenga bango ya tina te pe ba kai kuna pa ba kai po bokonzi ma boko a Félix moko kolongwa ba kolonga pe ko ba kende sika mosu ba bato olanda te et le kwa bato FC so ba enyo sake ba bato olanda te ba mende na bango ekasanje ba bato olanda te batoyo mama mokote bango ata mo elika moke ba batrai na kabila po bandimi mabeo kabila asalaki elongo na bango bana bato bakoko ndima bango ata mo moke. Alors lelo ezali ko se passe ndenge nini bozali un pied na kati ya lamuka elle union sacrée un pied na kati ya
Union Sacrée. Pekuna, un pied dans la Mouka El Martin Fayoulou. Lelo, Bazali Kotel, c'était marche, il y a les 6, pour reporter en haut le 13. Bozali concerné, mais je suis Bazali Koloba, Bozali concerné. Maman, toko zé mon kondi, akatali kambou, abouo, pia. Et à l'ité, toi, dans le kole paibou, le kole paibou. Le quoi, non, bakati li kambote, en bas, monsou, ma kamonsou, toko e bakomi, bimisamo bimbate. Ma kambou etali, force politique sociale. Toi, li na moutin da mikuna, kombo na e, mette papim baki. Atindami na lingomba na biso ensemble. Soko balongoli, marche à les 6, c'est que dans les 13, et à l'ipo na biso te. Et ali pour le quoi bon sortant tout mon état en cabine le comment zonga bah tu vas au tambola ngambo okuna ba monsou qu'est-ce que toi tu veux prouver à Félix? Toi tu crois que tu vas prouver quoi maintenant toi après tout ce que tu as? Mais c'est pas normal. Ah il y a pas il y a tiens match ici, mais soyons quand même sérieux. Bande kodanga il y a union sacrée au boko tika bande kodanga il dépense, c'est ça l'état de droit. Ma cambo, tu bois qui n'attend ma cabine, les jongi, baninga, ba tambo, na bango, bobo, tambo, pe, bande, gonanga, il dépèse, bon, comme sanga, botika, biloko. Ba, toi, zoga, souhaité, mon loco, ma bako, le gâte, n'étant de gabi, biso, pète, au tambo, à l'essis, mon dieu, l'union des unions sacrées, l'union des pèses, bobengana qui kabila, lobby poté. Et c'est pour ça que nous avons mis Kabila de côté. Les gens pensent, pardon, pensent à la télévision. Tout honte bu. Sonia t'a mon kete, bicho peto kotambo alesis. Mon Dieu. Maman, on va aller à kotambo là pour nous soutenir. Ma institution. C'est année. Bah, kotambo à mon comment soutenir. Ah, si la force sociale est politique, bah bon. Maman, on va aller à kotambo là les 13. Au moins. Et ça, non, mon Dieu. C'est à ne plus croire à personne dans ce pays. Ça, c'est dire que mon tobo kobongo à Nikongo à l'ité. L'UDPS fait ça. Et publiquement, sans gêne. Sans lui de peste de tient ce qu'il dit. Non, pour ça, nous n'avons pas si dans mon thème. Ma qui les autres tanganga, il m'a mis sauté dans mon thème. Pas si. Quand est-ce qu'il y a Kabila? Moi, je ne pouvais pas imaginer. Tu n'as pas dit un bon moment, il y a un bon moment. Est-ce que vous allez regretter Kabila au Bobenga? Kabila, c'est un peu tout à l'heure. Tu as dit que Congo a commencé à faire le coup. Et le lot obino bozali ko sala na kati ya union sacrée. Et zali lo lenge moko te na obonde ko reprocher na kabila. Baba ko sala yango. Nga yango na mibendani. Yango na longo maboko na tuna baba ko sango. Bi seron comptable devant l'histoire. Kendo tuna baonga na boyi. Na ripo na biloko wana te. Te bato FCC bali ba ko tambola. Nga aliki na tambola. Toko tap. Ah! Na ibete ke ta kati na biso bato boyi bali hein. Nga na ibete ya bali bato mutindo ba ekai pa kabila. Na ko mona bango kati na biso. Maman n'a pas dit. N'a dit. Eh! N'a lobby n'a pas dit que n'a dit que n'a pas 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 dit que Yango wa ne ta de droit. Ngana ko répondre au nini. Mama nangaye. Oh yangai nzambe. Nza kombaye. Oh! Alors le loto moni nangambo ya président Félix Antoine Tshisekedi azala ki na libanda mboka awate akomi azali ko koma mokolo ya lelo batali si ba imboka nyonso batali si te mokonzi ya mboka azali ko koma e sengeli na ba député na ba nyonso ba député basanga na bongo na palais du peuple. Nasilisa. Balobi te ba député nyonso tomoni mokande etamboli ba député nyonso basangana pote ba kende koyamba mokonzi ya mboka na aéroport mais yo vandi awa en tant que membre moko ata soki ozolongwa ata ya suka kaka koyamba chef de l'état. Nazaye ko mwema ka mosusu oyo na ebisi yote nzela ko vana inyo sakalité. Ngai na ko banda te toali na assemblée nationale. Makambo et l'équipe banda lobi na butu te lelo et tali singa ete toali na assemblée nationale ete toali na complexe scolaire mboso kodia panga complexe scolaire ba député national ba li les écoliers de mboso mboso ako pesa bango mitindo ya biboko ma walobi na 6h bino baso molongo ba yepe na 6h so bengisi bango plénière na 10h ba yaka 15h lelo bango banso na 6h 7h du matin, bah, quand tu vas en bus scolaire, t'es en school.
bakende ma mokonzi ya mboka na sengi yo mokonzi Felix makambo esemeza mbali bosote pe asuka e yali mawa e koyokisa mboka soni ba député nationaux ba ya koyamba yo pepe se oli tomba nini lifuta nini outi mobembo siko ba ya koyamba pwe sala nini ba neto la yo ba sala nini ikambo e pe simboka soni soni e ngo ba te ba député nationaux ba ali na bon somité Engo batte ba député nationaux ba côté nyongwa palissade ba komi ko futa yango eza nyongwa palissade e fait palissade ba ke ko pesa honneur na mokonzi auti libanda mboka auti na Israël auti na COP na G20 auti na COP mbalanyo so bandoka ya mobembo atsonga sika ba mbongo ba futi futi ba bise wana nao ba te ba to tana mo ali benga na e uti wapi po balakisi bango bazangi mbongo ya ko futa bango o e bimi de lo wana uti makambo to boya ki yango te Nabisi mukunja mboka atika makambo ezambali bosopa yasuka ezabo soto ba député nationaux ba kono ba mukunja mboka soni ukoyibisa ba payaboni ngabi mboso abongoli assemblée nationale komi complexe scolaire mboso kodi apwanga ba député nationaux ba komi les écoliers de mboso ba mati bis scolaire transco destination aéroport international de Njili Pourquoi que ne sait pas passer mon congé en mode comme mode honneur dans mon congé en mode balobi le meilleur président du monde est en train de revenir. Il y a mon comme mon congé en mode global qui angwa wa mon congé en mode bosse ma kambolobi. Union africaine. Alors bah quel lobby t'es? À quoi comme moi bisous mon service comme ça va congé batwa nanzala. Nami que la porte batwa lire à kasiba. Senga batwa mon congé batwa. Il y a mon comme bosse niango. Au point n'alibou n'ayez mon comme. N'amotez mon ayez mon comme. Et ali mawa mawa pe passe dans mon tema mawa mawa complexe scolaire mboso akotika ko pesa mokonja mboka tolia mala monté mboso ali mobutiste aye ko sutuka du bokondi na ki mpaka et lengine ezali temibo mwa mibale et si dae malamo abongoli assemblée nationale a komisi yango complexe scolaire mboso kodia pwanga Ah, ngai pasi. Et ali mawa pona biso. Na ye biso eloko esali ngai pasi lelo. Pasi makasi. Na kuma banga. Na mwa lokwa te mboke ngobi mapena nzela o ya kanzela ya o bato ba yebi. Mbongo bimi lelo ya bite mbongo bimi. Pour la mobilisation. Mbongo bimi ya ko futa balagisi alité. Lelo ya ko bimisa boya ofele. Oh Nzambe. Oh Nzambe. Te kongo ko bongwana. Toza nelika, bakongomani bolela te. Nzambe atika kabana ete. Ninyo. So bandeko bakoti libunga etali bango. Kongo ko bonga. Ninyo ko bakisa pona ba enseignant et puis batali si bichote ba uti bongo ko longo la première c'est on a deuxième neto ba 7e na 8e ba uti bongo ko longo la ngona kati ya gratuité ya enseignement. Pas à Mokondi. Il y a enseignement Tony Mwaba, Talicité, Ezali, ma classe O, Ezali, Penda Kopé, ça passe pour tes gratuités et marcher. Maman, gratuité, elle est comme Touya, elle est comme ma lame. On a un peu de côté, mais elle est en côté. Quand c'est gratuité, elle est en côté, elle est en côté, tout le monde est en côté, elle est balakisi. Balakisi, bana li futa. Li futa na bango yali na se. Eloko balakisi ba ko senga. Yali eloko ya mpasite. Ba ko senga te. Ba bakisi ya bango mbongo. Mbongo ba ko futa bango. Yali na se koleka. So balakisi ba sengi ba futa bango mbongo. Yoka ba kambia bula matani. Tu yali na mbongo te. Kasili kamba ko kamwa. Budget. Projet de budget 2020. Budget présidence. Augmenté. Budget Assemblée nationale, augmenté. Budget Sénat, augmenté. Budget primatique, augmenté. Bon, baki ici, tant que baki ici, millions et millions de dollars. Ce qu'on passe à l'inamboka. Oh, bah, côté, abissou, à l'ingoba, abissou, à mon condicatou, bah, ben, à l'écoute, à l'infancé, justice distributive. Et le quoi, à mon cœur, à l'inamboka, bon, à mon temps, bon, pour mon tour, non, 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 non
kwebisa mo lakisi kanga mokaba ye le kote sila ena nzala akanga mokaba po katana yo li mwa wana ko lia mbonga bula matali yo kanga mokaba te pasika ko senga baninga c'est ça le problème. Nous demandons le sacrifice aux autres. Mokonja mboka bakate réduction du train de vie des institutions oyo ki ata balongoli ata likuta mo baba kisi nde baba kisi bongo mboka utambwa nde po biso to lingi ko mitumba mbekate beba monsusu eloko mabe yango alors bozali ko proposer nini mino bato bozali ko longwa po to mwendo ko deli c'est sanga longwe yo longwe bozali ko proposer nini nasina lobaka yango na ko jongela yango so bakati biso mo ali futa moko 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 nyambo si ça ou même sous babika bakata mbongo baba kisana budget à président mbongo baba kisina sénat na assemblée à primatif mama e kosunga na budget oyo to ko kende bo luke pa bo kata mbongo baba kisaba balagisi merci okinga bo luke pa bo kata merci beaucoup. Merci beaucoup, Toyama, qui pour la bien honorable Mike Mouké. Bah, il à répondre à la question d'actualité. Donc, à qui est à Longwe officiellement, Union Sacrée, et à Wate à Longwe, et c'est qui n'a à réagir quand même, poté, et pesa, quand même, position n'a yé actuelle. Bolandi, ma mission TV, les miroirs du monde, lui, son abino, ici, qu'information, et Zalito, inabino, ma conabino, qui t'entend réel, tout ça, là, un robot, bon, mais ça non, parce que Zali, mission, n'abisso. Merci à Volding, en tout cas, derrière la caméra, à même Tomash. Ma mission TV, le miroir du monde.